Salut les abonnés de très bonne qualité. Voilà, aujourd'hui, je vous présente encore Elubu. Il y a Fumbwa na Makayabu. Il y a Elubu moko très simple, mais tout l'anda na bukebi. Fumbwa na nga yengwana na sokolaki na tie na nzungu. A présenté bino yango yo biloko yango yango na kosalela. Voilà. Na kosalela, voilà. Biloko na kosalela yango na présenté binongo. Voilà. Nazo présenter bino boye ba biloko nini na kotia na kati wana. Fumbwa na nga pe yango yo na passé ye bien. Tomoni na passé kitoko na passoa mai kiti. Na nzungu na nga na tie fumbwa na nga na moto. Na tie fumbwa na nga yango bomoni oyo eza mwamba. Oyo eza mwamba na lakisi bino mwamba na nga. Oyo eskizinga na filimaki wana ndenge ya mabe. Mwamba na nga yango wana na tie nzungu na moto na bandi kotia sikoyo fumbwa na nga na tie mwamba na nga fumbwa na nga natokisaka ye natokisaki ya pa ntongo nazongisi ye na moto natie kaka mwamba pamba sans épice mwamba kaka ya pamba nazwi sikoyo poile na nga natie na moto na banda sikoyo kokalinga ye napesi bandeko nyonso bazolanda ngai mbote famille na nga Jésus na kozangisa bino te famille Walikale, famille Mayukwa, famille Mbulu, famille Matelo, famille Makenda, famille Tumba. Na pesi bino ba gros bisous place Bozwami. Ma Bélange Mandoyi. Na pesi bino bisous place Bozwami. Na bébé na biso Belvina. Wana ndoyi na biso. Na pesi bino ba mbote place Bozwami. Voilà nazo kalinga sauce na ngai ya fumbwa. Na fumbwa na nga nazwaka sauce na salaka à côté. Na belisaka ba sauce na nga très bien fait bela bien. Tant on a bélisé kitoko kwana siko fumbwa na nga azotoka na mwamba funa dame ye mwamba bunga bien na bandi siko kopanza mwamba panzi mwamba bien na panzi mwamba na zongeli sauce nazotala même temps nazopanza mwamba na zumbisa okaka na bwaki na sauce atoka na sauce longo na baloli mbisa okambinzo na ngai mbisa okauka na nga kutu na sauce voilà nazo mélanger sauce na mbisi na ngai ya kokauka nga na tiaka mbisi okauka ebele te mpo mobali na nga alingaka biloko tonda biloko mbisi na kati ya biloko te luka aliaka mbisi pembeni na kati ya biloko aliangaka te mbisi etonda eza o mabaku ye alingaka na ebongo te voilà nasangisi ye nazwi sauce yango nabwaki ye na kati ya fumbwa place na finaki mwamba nabwaki ye na bandi komélange na tie mwa mai moke epesi ngai oyo nayebi tozolanda bien voilà na baloli ye bien na fumbwa na nga natiaki ndembi litungulu ai céleri gingembre loka tangawisi natie tomate ya mbuma natie linzanza ndambu nabwaki pipi na ngai ya mobesu natie ye mbisi ya kokauka nasali na mafuta ya mbila voilà résultat yango wana epesi omoni yango ndenge nini yaya toyekola boye soki olia yango osanti fumbwa sola mobesu ya mwamba eza te sola mobesu ya tomate ya ngai eza te ozomona ke biloko nyonso kitoko wana fumbwa na nga ebeli kitoko bozomona mafuta mati ebeli bien bomoni na zume ye bozwa ye bien ebeli nakoti sikoyo na etape na ngai ya makayabu na etape ya makayabu na ngai nabwakaka matungulu na kati ya mafuta oyo nasalelaka makayabu pourquoi nasalaka bongo parce que ntango nazokalinga makayabu ntsunga wana ya matungulu ezokota na makayabu nanga ezobela kitoko nasokolaki ye propre bomonaki na debi ya video ya tozwaka ta na cuisine soki okoti cuisine obaki na ke mosala nyonso fe ezala bien propre bomoni bino moko makayabu na nga ebele nakalingi kitoko apanzani te nyonso bien nazopresente bino baboni na nga ndenge likayabu ebimi kitoko musique mpe na kati yango ya bien voilà nabandi kosala sauce na nga ya
sauce na ngai ya makayabu. Na kati ya sauce ya makayabu natiaka poivron na litungulu. C'est tout. Eza lisusu na sauce moko ya makayabu yo kotia soki ndenge kaka tungulu na poivron. Esili nango. Oza su na eloko kotia na kati te. Otiki ye etuka na bandaka bosona kotokisa poivron na litungulu bomoni. Otokisi poivron na litungulu bien. Na suka nde na kalingi yango bien. To na okanga na kozwa makayabu na dindisi na kati ya sauce wana. Na dindisi bien na baloli ye na kotika yesu na moto ya fe ya doux. Asangana, atoka, esala bien. Merci beaucoup na bandeko boya bolandaki ngai na video oyo. Ya bobosana te kosabone. Cloche ya notification. Kozanga ko crocheter parce que video musu ekoya pour leka lisusu nako na kolanda yango. Voilà, makayabu na ngebeli ekomi na suka. Bino bomoni yango wana. Ato baloli epanzana te. Epanzana te ya omonde nazo baloli na nzungu. Malgré nzungu eza moya kokangama mais ekopanzana te. Voilà makayabu na nga c'est bon ebeli tokolia yango na kwanga tokolia yango na fufu. Voilà même pe ba o balia fufu te balia kwanga tata na mapa olia fumbwa. Voilà. Yango wana biloko na ngai ebeli napesi bino mbote napesi mobali na ngai mbote mise na te lopegi napesi mbote elongo na bana na biso yeye lirani Pakistan. Voilà biloko yango wana ebeli napesi babone na nga ba gros bisous na présenter bino fumbwa yango wana na moto azotoka na fe ya doux. Makayabu yango yo ezotoka pe na fe ya doux. Nyonso dudu au revoir bye bye.